m'appelle de Solanga Lenga Sali 1 plus 1, on veut la pub, on veut la pub. Ça, Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstéiert déi Welt. Regarde en Afrique, Kuck wéi in Afrika. Le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. À cause de Babylone. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Bandeko balandi nyonso tu balandaka masolo na biso, Nzambe apambola bino. Ya bino ndeko Kongo Alenga, mwana Mfumu Kimbangu Shora de Sulangar. Ya solo bandeko, toye kokutana toujours na masolo na biso ndenge tomesana kosolola makambo etali mboka ya bakoko na biso, la RDC, notre pays, notre patrie. Ya solo bandeko, lelo naye koyebisa bino lisusu makambo ezali koleka na mboka na biso. Yango ndenge tolobaka kaka lisu likolo ya lisu. Président de la République Fatshi Béton, ye abwakaki mbela, toyebi yango biso nyonso. Mwana Kongo nyonso vigilant, fongola miso na yo, ndenge Mobutu Sese Seko Sescool ndenge alobaka na biso ke moto nyonso miso tozala ga, tofongola miso na biso na likambo etali mboka ya bakoko, mpo ezali mboka na biso. Bandeko, makambo ezali koleka na Congo, na RDC, ya solo peuple congolais akomi vigilant na ndenge ya kosakana te. Boye solo Fatshi azali kotonga nzela, banzela ezali kotongama, banzela nyonso batongaka yango, basalaka baterrasse. Kasi ya solo bandeko, baterrasse wana ezali po te ya solo soki mvula ezali kobeta, mpo mai ekende kobwakama na bamakelele to na kalamu to na mai ya Njili, yango nde ekomema yango ntina fleuve na biso tobengi Nzadi, fleuve Congo oyo ya bakoko batikela biso. Ya solo bandeko, nzoka nde bayini ya mboka oyo tobengi Barwandais Tutsi oyo baenvahir mboka na biso, parce que bakoti partout na kati ya RDC, na Bakongo, na Bandundu, Kasai, Équateur, mpe bazali bongo na Katanga mpe kuna na Kivu. Kuna nde kutu kuna koloba te, esika mpenza batondi meke. Ya solo bandeko, na Kinshasa boyebi eke depuis Laurent Désiré Kabila atelemisaki bana ya Ntango, balobi ke ya solo bana Ntango kaka te, kasi sikoyo ekomi bana ya Selembao mpe batelemi, bawuti kokanga Barwandais na bakati ya baterrasse basala bandako na bango kuna babombamaka. Biso tozali komona kaka bato bazali kokufa na Congo na bapoison, na makambo ebele ebele, nzoka nde Barwandais bato bazali kosala biso mosala. Eza kaka bakuluna te, kasi toza mpe na baétranger oyo tobengi Barwandais. Bango nde bato bazali mpenza koboma biso na ndenge ya kosangana te. Bandeko bana ya Congo, bokolanda na bilili, bomona ndenge bana Selembao bango mpe batelemi, ndenge bana Kimbanseke batelemaki mpona kokanga Barwandais. Sikoyo ekomi bana Selembao bakangi 4 Rwandais mikolo euti koleka. Bandeko, Kinshasa, ndenge kaka tobataka koyebisaka bino ntango nyonso, biso tobetaka mbela mpo makambo etali mboka. Toyebisaka bino ke bandeko, bitumba ekokɔta te na Kinshasa. Tala bandeko, bitumba ndenge ekomi na porte ya ndako na biso. Ndeko Kongolo ozali libanda, ndeko telema. Ya solo bokolanda bilili, et puis bokolanda mpe bilili oyo ndenge bauti kokanga bamunition, masasi bauti kokanga yango kaka kuna na Kinshasa. Bandeko, bokomona ndenge bamilitaire bakangi biloko. Donc félicitation na FARDC na mosala kitoko oyo bozali kosala mpona mboka bakoko na bino. Nzambe alingi nde boye, bakoko na biso mpe bakozala na esengo ntango bazali komona ke bamapinga bazali kotelema mpe bacivile bazali mpe kotelema. Ya solo, tala esika bakoko bayaka kobwaka mapamboli na bango mpo na mboka na biso RDC. Congo ezali ya Fatshi Béton te, Congo ezali ya baministre na biso te tobengi bapoliticien, kasi Congo. RDC ezali ya biso banso, ezali ya yo, ezali ya yo moto ozali kolanda ngai, ezali ya yo chroniqueur, journaliste, musicien to mutu kaka oyo tobengi oyo azali na vie sociale na kati ya Congo. Biso banso tozali bana ya Congo. Tolanda bilili bongo sima tokotia lisusu commentaire na oyo eleki na kati ya Kinshasa, ndenge bazali kokanga ba munitions mpe ndenge bazali kokanga ba Rwandais oyo bazali kolala na se ya ba terrasse. Matondo. Yo konuna sikoyo te. Est-ce que je peux faire aussi une photo natinda CG? Eza biloko basoda, bamunition oyo tozwi na zamba ya Randi na coin wana ya banque, na face ya Randi, na concession ya banque. Eza munition ya sika oyo tokiti kuna, touti korécupérer yango. Bacaisse eza neti badépose yango kaka récemment, mpo caisse eza ata na rouille te. Eza mpenza munition ya sika, eza ya bagalil, une affaire ya ba 1000 munitions, 3 caisses. 1800. 1800 munitions na mortier moko, mortier 60 moko, oyo touti kozwa yango awa na concession ya banque oyo eza na face ya station Randi na Menkao. Yango totindela yango bakonzi batala babiloko ndenge ezosalema awa. Oyo nyonso babude na bango. Babude na bango yango oyo. Donc provision. Provision na bango, tabi bilamba na bango bakosala boye, bato baboma. Bilamba bakosani lokola bato ya maboma. Yango oyo. Donc sikoyo na kati ya bakotaki ndenge nini? Bango bakotaka, balongolaka nini oyo, dalle oyo bakoti. Yo koleka awa, okanisike wi dalle elongolaka ndenge nini? Chaque jour okutaka dalle polele, okutaka dalle polele. Bango basi elongoli dalle, mais tala bilamba oyo, baboudin, bajus, mafuta ya kopakola na nzoto, mafuta mpe ya cher, bafuta nabike ndeze koyeba bango kuna babouche likolo kuna poke mai eleka boye te. Bazwi bilamba, batia rideau, bâche, bapièce bilamba basi ya sika. Libanga te, chauffeur ya moto azoya na moto 22 heures, babambi makasi akwanga na chassis ti atali boye, bani motu te, abaluka boye, atiaka mwinda moto boye, ba ale babambi ye libanga na motema nde garçon abeleli bato baye, alipa na polisi mpe ye baye kodécouvrir bango. Ozomona, mais papa na nga, bon, nayebi te mpo biso toye retard. Jamais, jamais ke nakobenga na polisi te, nabenga na polisi te, nakobenga na polisi te, po biso na ese tozonyokwama. Bango bamona yango, obenga na bango ese ezalaka. Bokangi combien awa? 4, 4 personnes. Balobi ke baza 12 Barwandais propre, bayebi mpe lingala te, kaka anglais na swahili. Donc balobi baza combien? 12? Babi baza 12. Bakotaki déjà awa, baza na Kiselemba awa. Babi awa na tronçon baza 12. Tronçon Selemba baza déjà 12. 12. Donc bakangi 4. Bakangi 4. Etikali 8. Etikali 8. Alors donc papa na ngai, tosenga eza boye, badalle nyonso oyo elongwa, badalle oyo elongwa, to vérifier na kati. Donc c'est que bazobloquer nani mai yango, bamai na Kisasa mikolo oyo ezotondatonda babalabala, toyeba te. Bango babloquer bacanal nyonso kuna likolo. Alors donc mpo mai etonde, mai eleka te, bango bavandi na bango na se. Bavandi na baprovision na bango. Oyo moko omoni na miso. Na bambongo. Omoni na miso yo. Bambongo nini wana o? Baza na mbongo ya dollar, kaka dollar, kaka dollar. Population, biso moko tos'occuper na bango. Oui. Malembe malembe tokanga bango nyonso. Oyo ya mboka ya Simon Kimbangu, eza mboka ya Kabila Laurent Désiré, eyali mboka ya Kipanvita, mboka ya Kasavubu. Ntango tobelela bato nyonso tu wana bayoka kote bakenda, moto ata moko te akosala likambo na mboka oyo ke akoka te. Bakoka te, papa. Bon, ça Ya solo bandeko, tokomi na biso na suka ya masolo na banzi. Bomoni ndenge makambo ezali koleka na mboka na biso, mboka ya Congo. Ya solo, bolandi bandeko bana Selembau, bana Gale oyo tobengi Bagalois. Yango napesi mpe mbote na bana ya Erogal Lisungi oyo bazali kosala mpe kosunga bandeko na bango kuna na kati ya Bumbu mpe Selembau. Vraiment, en tout cas merci mingi na association ya Erogal Lisungi na mosala kitoko oyo bozali kosala. Programme ekomi lelo na Congo, balobi balongola baterrasse. Kasi ya solo bandeko, soki balongoli babéton oyo batie likolo ya baterrasse. Tala esika oyo mpe kokoma baterase wana, bakozwa bapoubele nyonso tu oyo tobengi bafulu, bakoya kobwaka yango na baterase. Oh, Ja, Congo veut la paix. Je m'appelle de Soulanga, Lenga, Sali, 1 plus 1. On veut la paix. On veut la paix. Ça, Babylone. Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstört die Welt. En Afrique. Guck wie in Afrika. Le pays s'est détruit. Jedes Land wird zerstört. À cause de Babylone. Alles wegen Babylon. À cause de Babylone. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. On veut la paix.